te paso nika otonga mi commentaire bazo fingo ko otonga ba commentaire oyo koma stressé makasi po elongo no mo alelo ko daki na mawa po sa réponse daki na mawa c'est que maman na fingi yo makasi ko la bango te oyo ki oui ko la bango so tata so muta fingi yo et fait monter ma passe au bloqué so papi soko po zumbongo atu au restaurant te po zumbongo pour commis restaurant au bengi jeune fille mo kena e pesi boy donc te restaurant te so zumbongo atu yo ozo traitement au église ozo traitement ozo église ou pas au zumbongo au commis nino yo restaurant o te nino yo spaghetti koto yo masa koto yo musuni koto yo te ozo yo ouais, le cas de notre traitement là ma casse. Le cas de traitement où ma casse. Pour moi, ni ce côté mingi ni traitement que quoi pour ça. Oui, bité. Ouais. Pour ça souci, ou l'autre souci trop. Pour la ligne. Côté de souci té. Les gens qui ça le quoi que maman koufa. Les gens qui ont bon côté. Oui. C'est comme maman koufa donc ce qu'on tient à réseau les pas na yo tient mais il y a des comme souci ou comme ta souci mon AVC est occupé ce souté bata celui qui peut souci en Afrique là moi dans agent sali AVC il y a des sali AVC on a dans moi pour jouer charge hein ozo kanga oui, AVC de ça la ramatou. Et comment le beaucoup d'âme, on le temps sur l'île. Faut la moi sur bano mama boyaka. Au moins bano mama boyaka. Des bata bano zamba tchaka le beaucoup. Ce que vous préparez un linga solo, un linga le samo zamba yoka yo. Bano mama papa boyaka mama boyaka ba négliger ba fingier. Des bana le pamboli. Sambela nzambe na motema moko na motema bolingo nyonso au moins que makambo sali ne kusimwa oui ozoyoka oui il faut tellement salama kasi kotia souci moko te nese lo moko oui non maman ça kufatika na âge ni akufatika na 12 ans Talasco 12 ans nakala mwa mke mais na bunda ko ba na poto ozoyoka ayo de mama tika na mbona mke mais famille mama ya ki ba yedenga na famille papa bazalaki ozo comprendre mais na bunda na ngambo ko on na tana famille na mpanzi na bunda na ngambo ko yoki oui OK il faut bunda na yo moko zamba osunga yo souci bomaka iliaka ebebisaka moto nzoto souci ka moko OK nga OK c'est bon zamba batela yo na kata na live lobi na kobenga lobi na kitapari na kotelo mbongo to na ojija zala mutu moko na akobenga yo kozwi mbongo ngana pesi mbongo a to yokani OK tu as société hein OK avola la sambela mingi OK tata mosa zawa azali pasenga e allô tata mosi boni ah ça va papa toi OK ça va ça ça va pas Patrick tout là ça moi aussi moyen na yebi ke ndina kabina ondenge koma makambo koma moins compliqué na yebi
Oba yeba yo na kala ba ebisanga ndengo zalaki. Mais nayebi moi complication eza moi muki. Kotika ke noka za la racisme société. Aza mwana oyo bokoli, mwana oyo moni lipasi. Kotala ba live ya mama na yazo ba toujours abiki mutu oyo avana na mwana to boti mwana mutu avana na mwana oyo bokoli. Ça veut dire la kesi ke abwaki lui charge no kichado ba ba live na ke mwana oyo bokoli te jaboko yo zoaye. C'est ki abwaki lui ba charge nyonso epa na yo. Ozoyoka ela kisi ndeni. Mukumba oyo ubandaki na ngobanda kala kolemba te oza na mbongo te izala na kala kola tata kwa mama enoki lokola papa enoki o nyonso bonda kozwama na na kotinda si ntala to ko ba solution mususu me pour la santé za la bien azala bien tala nyonso lokole mbina nzoto kiti soki uti wapi na ebite so yo moni yango. Namona ke. Oko expliquer biso te so ezani ni pas de so besoin de explication. Eza ba nini. Eloko esali esali ko lipalata. Bora nzoto kati. Kopo libanga nango eza na kati. Bebe boza ba kisa makasi kuna ba français. Libanga nango zani. Libanga nango na kati, libanga eza na kati. Ezara neti na bandeni so ozobela rougeole no obi rougeole ndenge esalaka no koza traitement kote mosusu bapesa traitement mondele kote mosusu ya bokoko no oui ya bokoko na bapesaka otongoli mwana diamba na ntina wana nayebi te nini bokoko na bokoko te na rougeole apo ozwaki lesi ya mondele batibletiki banini mpo eboma bapota nde etumbaka na kati po epolisaka mwana parti na kati ya eza pe loka bamaladi ya bokoko oyo ndenge esalaka edeka lokola bakolokoto banini oyo sikoyo ye bimie esali lokola omoni yango nazoloba yango bakisi nango ntango azomela ya mondele papa moko tozali lupango moko awa asalisaka bato bambasu bapese banini yango alobi aza na kisi oyo akopesa ya pakola ekeboma libanga wana kasi mwana elobeli kasi te so balobi ke akopesa ndaka beli yo eske ye asalaka sa kofele to mbongo eza elobeli donc po comprendre bien papa na lobi akotraite yango apesa mbongo atraite yango po epanze libanga na kati apesa nango akopakola po esala bien papa nasesa bato na bambasu banini oyebi maimona na kabina no yebi te na vana kabina te maimona yebani boye siko leki na ye siko mwasi na mauto bwakele mbasu mopende likolo mobimba bana likolo tina se ye papa wangu mpe azotraite nga movana monaki na ke azotraite bamisolo ekoto ezokoya siko sava kasi nyonso wana ata opana kotraite ifo amela ya mondele amela mpe ya bokoko lokola na miniti azomela ya mondele moko tamelaki esili bambo mo batindaki bakendaki kosomba esili eza te lelo ekutameli yango ebimie lisusu ebele na nzoto ozomona ebimie ebele na nzoto bon le bataki makilani babali makilani eza salite makilani eza salite ebimaki noire siko mpona za na nini mpo bazosapela mai ya antibiotique no nayebi te bazosapela mai antibiotique ezala pa atonga batia mpe bamai ya antibiotique nde nayebi no nayebi te donc il faut akende hôpital bosala boye bozoyokanga tata mosi bokende hôpital lobi na otina bowoki hôpital basese baexamen général so basali examen général soki ordonnance ebimi apres boki bosomi bakifo eloko liboso batu bakisi kaka te mbala moko mamango batu bakisi mamango boye te il faut basala ye baexamen général batali makila batali masuba batali nyonso après soki baexamen ici babimisi ordonnance apres bapo basoma bakisi baso bakisi azomela mindele batu batonga mindele soki basa mpe poso na ndenge ya bokoko donc un peu ça le gars na tina mbongo boki osala baexamen
Ce qui est si ce examen basali monique ordonnance et bimi a été parce qu'on est en salle que ce bakosomba ba kisi so bakozwa tonga pour la nekoti mingi na nzoto so bakisi ba tonga rapide pour na koma bien so ba monique ba pisi ba kisi do yango so ba mina ba ozo ba tonga ba sa pina bokoko ya izanenge wana ouais de le wa busulu ba sa po ye talaka mwika la mwana nga ndongo lobi Patrick na yoki pona ko banakata kanga tuna fanda naye siko consolation na consoler nga kaza mwana nga na vandi na na bokoli ata mama ni azosala ye mabe mwana ndana yo pepesa conseil zo pesa ngape na ko pesa ko conseil asika kuna aza mwana aza pena posa mama na ye kala kaka mwana bando zo mwana moke atayi muko mwana zela tata tikolo ba bani ye aliko ya linga simba po mama na eti mama ko pa lingo te aboyo aliko santi te so liko simba po mama na oti mama ko lingo pe kaka te no ka lingo ado kufa so kufa na ba so susi na buto akolinga ka ye pa Patrick aza aboti bango ebelete Sarah boti bango ka misatu papa Sarah boti bango misatu yo ya zwi yeyo me ye baka Sarah akokoma ka fana mwana oyo nano moni teke ndenga zo sala mwana injustice bana nanga adasa na wana zo tanga ka wana aibi kana nzambe nzamba za fin nzamba za solution soka basi mise mutu a terminer mayele na ye abomi wana ta wa mukana wa mobala na tambola na ye zela même kena kuna ezana nsuka kana sorate sino tango kuna kototiaki ezapana abomi tango abomi solution ezaka ye nzambe sikoto kotala ye yango moni ndeka bozo soutenir mwana bon soutenir ka ye makasi pa Patrick nzambe pa ko pambola loka ndenge azo bozo ba keto kende Kongo ndenge azoloba to kende Kinshasa ndenge to kende Kinshasa solution no se ke pesama ndenge ana kaka to koyoka yoko koyoka to koyebiso kaka batu balobi boy to mazo yoka batu balobi boy asunga kaka yoka ngai tata mwasi batu balobi boy kokene Kinshasa eza papa mitema il faut to senga boso wana Evander papa na ye soka ndimi ba bondi ma soko moni ko suina ya ndimi bo Kinshasa apoko bimi di bato balobi alobi ye pa zo kenda ke vana pe Evander papa na ya lobi bongo andimi papa na ndimi te papa na to sololi na etako ya tawuti kasite yende mutakima kipona toyo tata mwasi tosola kasi tosola soki tata mwa soki papa na ye andimi abima tobengani tosololi yango abikobimisa na problème te papa ifo andima bato mosusu babi bokeye te papa mama batela mwana kaka kuna donc bato mosusu basuzela metsa bato mwa 2-3 bosolola apokiti zela metsa bato oyo oka baide na bango après yo tokoki te tokosala kasi zela tanati maitsaka moko mpo bambwiye maitsaka moko oya papa akoneso kitisa ye bato baoboya bike kuna Sarah tola koya kosali mabe boye na boye toyokana bato toyoka baida bato pa tokosa bato kosa solution biso mono te. Allô? Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir. Tantine, naina loba boye. Not bakeleka po yon tobokole. Sarah za très malin. Borobima na ina Congo boye, Sarah yebani, aza influent. Bakoki kosala pe mwana na mabe babomi ye to bakuna bakale ya kufi.
yo bateleka kuna bozwa soin na yala de la traitement tisuka atika na molimo ya ba restaurant wana soka zwimbongo lo yenge kabole na baninga mususu alanda nzela nzambe alanda la traitement azonga mwana mobali atika baki ba vie mususu wana zoluka sala akozala bien so okine Congo ya malonga ekozala na nguti. Merci. D'accord, ok, tiens, bien. Na évité. Na bien. Oui. Il peut être réponse. Nazela. Doba. Na yoki réponse na elenga lobi mwana. Dela. Nana pas sa réponse. Ouais, où le matériau quoi. Arrête-toi, Patrick. Oui, fais-moi si Loba. Mwana ezate ki o nini ba ngamu na vani na mwana asa mwana muke donc kipedo nga bana yo ke tambola ko sa kipedo ni non asa pede te fana défendre ko nga alobi Patrick abina loba yeyo koloba makama pede te loba na ministre kasi na zo ba muta lobi moi sana ndenga lobi Et non qui vanda kimia yo ka ba pe sa réponse fana pese ya no moi sana muta lobi fala ko de banino ai oh yende mutalobi kuna yende mutazo bakotika kipede yana solo baneka sibono oh alors le panneau anda dans des gavara peso fala oh ok oui madame papa Patrick Papa Patrick. Oui. Na ba sona na numéro mbaya na ngai. C'est bon. Ko po téléphone na moi si azwa ke no beti ngo casino etikala kuna. Ozo atekela tuna za ka sola bien zateme ata tekela tuna otindero ni poto sola. Po boye moni ke mafute matranga azamona me ayeba ko sola ta danga ngape muteme za mukuse. Il faut comprendre à traumatisme. Donc tous les amis ngape muteza na boite atani nezate siko tozo boyate ye aza mwana nga na bombi na boko mana petit frère nga pop makilo ezana nga ezana tasana ye de la taille ya belle asili ba uzo makila pana ayaki mama wana boite azana souci ya mama na ye aza mama bote bombe 9 mois pourtant ngana yaka na yepeka kana monoko mama ne lelo tango koli awa mama monyo pamba okoli awa eloko zo sala sarato la pour mobali wana jegwa linga ba ayeba katete onezi enoki akokola okoma pe mobali monene soyo lo ba uzana bana misato misata mobali bana mibale mobali presenta ko bana na ete abota pe na mwasi musuku lelo te lobite o ya zo sala eke betaye mitango yepe jego nga moni mwana ya ebite lelo jego na koko sale mbabe mka contre jego za o enoch ona moni na kutu te na jego ngo o bakokenda musika no jego pe motema niza na mwasi sika tika bala naye yepe na jego ni mwana baboti lelo te lobite ko ko klate muta ko bundele lelo ko tele mazaka ke enoch po bazaka batu moko ba raisonnera bien te mais on dia akoya kolela kofuka mila mwana oyo akofuka melaka mwana oyo soki nzamba bominga yo na ngana yo te na batu mususu bakolandaka lisese oyo tozali kaka awa programa nzambe kanda nzambe moto ayebi yango kaka ye moko kaka mwana azofingaka o boye akozalaka fana mwana po bayina bakoma bafana no akozalaka fana oyo ya mwana oyo akosanaka pena batu mwana ngoye mutu bobota ye aza mwana nanga wana soni ekibanda kolobisa ye lelo awangani atika siko mwana nde sikoyo nga mutu navandaka na ebino pe botalisaka ye falazaka na balangage makasi alongolaka okana na ngana ye kokani te wana privé kata mwasi wala biso bela privé
tonton Patrick, bonsoir. Bonsoir, maman. Bonsoir, maman. Tata Mwasi, bonsoir. Tata Mwasi, bonsoir. Bonsoir. Ya Tata Mwasi, que ya falar vou falar português ou lingala, Tata Mwasi. Fala da lingala, pô. Ya Tata Mwasi, na liga na loba boya, biso ba Congo balobaka soya munoko. So bwaki yango likolo suka nango ekitela yo enoki azaka mwana bolingo ya kimama na mwana esilaka na facilité te esilaka na facilité po enoki pa yebi mama na ye na kimukolo aye kotia kake mama na ye azalaka esi akoli yango ozomona mwa bolingo mwa ya mike mike eza s'il te plaît Tata Mwasi kolemba enoki te mateya kaka akochange biso tolingi enoki makasi eloko kaka toosengana enoki kendaka église mutu esungaka mutu yaya si femsi eza na Luanda eze bele na kabinda place nyonso yo lingi okuta yango luka église kota ba prière ezaka intérêt pe ya vie na yo moko ozomona eza teke tozoloba mabe tozochola yo non oza mwana biso yaya tokochola yo te mais tozotindoka na nzela moko ezaki ekopesa yo avenir lobi pe eza esengo lobi mama na yo kasonya kuta yo po boti obali akoyoka ka soni un jour mais soki ozosala bongo soyokisa mpe kaka biso bato okotela soni yaya eza kete ogangela Tata Mwasi na balive soki azoloba makambo mama notika boye esala boye mama nasali mabe aza dini te ya ozala mama na yo aza motema mabe azolakela yo kufa ozwa maladi okufa bamusicien baboma yo kende donc aza mama moko alingi yo te soki mpa sacrifie vie na yo toyebi te wana eyebi ka ye donc biso tosengo kaka yaya kende prière nzamba aza nzamba alalaka ta salaka yo luka eka na vrai akomimonisama oyoki biso toza bamama na yo tolingi yo so ye alingi yo te biso tolingi yo Tata Mwasi s'il te plaît sunga ya za mwana oyo bokoli badefo na malamu na ye eza yo moto oyebi yango koleka biso donc oza capable ya komaîtrise yango Tata Mwasi eloko kaka nakokaki koloba yango wana merci merci mwana ngiri ngoto merci beaucoup maman. Oh, bien parlé, vraiment. Ça m'a soyo qui va te voir le banao. Na yo ki pa Patrick na yo vraiment elobene salinga pesengo. Omoni saratola. Ana direct ite pa mwana oyo. Aza mwana ya memi 9 mois mais amoni passe na ete. Mwana oyo abosani te saratola ka mama na ya bosani te. Ayebi sartine nazo ya na ye. Kombo ya mama ne saratola na monoko. Ayebi mama ne avandi na 5 ans. Bakabwana ta ayebi eloke kabola biso voyage. Mama na ye mama ne 5 ans mama na zaki na oui, Tata Mwasi zela. Tata Mwasi gato. Tata Mwasi zela. Bonsoir. Oui, allô bonsoir. Ngala lina lo baboy, bo comprendre no kité. Alingi te ba continuer koloba makambo ya kipanina, bo comprendre ete. OK. Yango azo Tata Mwasi nous fa la magie disso. Não quero para você falar dessas coisas de panina, boyo ki endete. Donc Tata Mwasi tanga lobi te mutu azoloba abi não responde, quer dizer boy boko balobela ngo lisusu. Vous comprenez place wana? Okay. Intervenir muke oui aboyi ndebo continuer na sujet wana ya kipanina aboyi. OK. Yanga Tata Mwasi ki ata batuni yo pona ngo koloba ngo te. Parce que bino bozo telemela ye atika ngo siko ye de azala makanisa ko tika ta bino bolo babongo ezo malko bozo condamner ke disait bozo zongisa ye ki azabongo yango siko aboyi bolobela ngo te po azabongo te bo comprendre de te. OK, merci beaucoup. Vous comprenez? Et puis ami balenga na koloba boye mwana na soka kenda ko mona na kuna papa pe a négligé ki ye ayokela mwasi na ye baboya mwana kenda kuna alors na militi soki bomeki kozongisa ye ezaka po boke faire souffrir ye parce que aza bienvenu te na maboka papa na ye donc ezala mama ezala papa mutazo ba valeur mwana wana azate donc soki bokosunga ye bosungele ka côté ya koleleli côté avandeli. Ozomona Tata Mwasi ayebi na ye amesana na ye bongo. Ozomona mutu ayebi ye koleka Tata Mwasi na miniti oyo azate. Donc si bozongise Congo papa patango so ko ndima ba ko sona bata poto mo eloko ko ya et tout.
mais akozwa ete ke na volonté au papa yebi ke mwana nanga azaka quelque part et comme moment nazwa ete et comme akozwa moko ya force po bopesi ye soit po eloko po kouta poto alors bokobebisa ye susu davantage tanga komona lisungi eza te ekoya mabe koleka botika nano ke o sara koboma esara kolobezaka ya soni koboma mutu eza lipa na nguba te et puis sara na motema na ye ayebi mwana wana koleka bato nyonso ayebi existence na ye po ye mutu abota ye akotika na kolamuka te na ntongo ale boboma ye asali ye nipa boma ye eza soni ya makambo nde ebimaki na internet so botali mpe na mutu azolobela yango ndenge aza kolobela yango liboso te ezalaki kaka basoni ozomona koma na ide ka boma ye esalama te donc lokola baparent bango nyonso mibale mutu moko te aza na ide ya kozwa mwana wana bokozwisa ye bango na force mabe ekoya botika mwana wana place azalaka bosungila ye na mosika soki ya kobimisa ye emonani bosali yango soki ya kosunga ye na kisi emonani bosali yango botinda ye na losambo epuis ndenge aza wana kosala mwa ligablo no po kosunga bokosisa na bino kosunga kala te makambo ewumelaka te ozomona bolukela ye eloko moko akoki kobanda osala atata mwa mesa moko na balabala azomitekela mwa eloko ekolongola mpe bamakanisi mosusu bakotambola mosusu bobeteli ye mwa ligablo na ye moko wana azoteka mwa basigarete bawiski mwa biloko babiskuit bani ezalaka otieli ye wana ozomona o makambo oyo ekosila eza te ka continuité bandoluka kaka basungaka enok bafamille bana makambo bakosala yo moko mpe ndenge oza wana oza mpe na makambo bakosala ekozala sujet moko te etikala libela lokola mitema etutisami bosunga ye boluka mwa eloko moko bokreele ye evandisi esika moko moral ekiti avandeli wana nzambe akomonela ye place azaleli wana donc botikala bino koluka mindondo oyo nazalaki nango comme contribution yango wana. Merci beaucoup maman, merci. Ata moi si toyoka. Ata cabine, voilà, botiela ata cabine. Ok, c'est bon, merci. Ata moi si. Ngana lingana lobaka boy. Sara tola. Ana force te akoboma mwana oyo. Soki akoboma adasa na wana azalo kwa mutu moko aza na diabète oyo akokoka te. Ye mutamema ye 9 mois. Ye mutabota me yete mutabokoli. Ata tie be madal kwa mitango na ndale msu mutamu ndenge songi la ye moko. Ye aza mongo nga mama botinga aza mongo. Me biso ba papa na biso baza ba manyanga. Oh yoka mundela tana journal en kokwa luosi. Merci Kandi. Papa botinga aza musindandange vander mama botie. Musindandanga papa na akokoka te ko kindokeza na ba manyanga soka atalo tudwa banda tongo na poko disparaît moko yebi. Che mundela tiaka na journal kokwa luosi seki kindoke ane za makasi. Akokoka mwana te. Ata mukia kokoka ete. Ye mutu wabanaki kobenga mwana oyo panina kaka ye Sara tola. Nani na wake nakanga mwana oyo panina na mutu te. Toyoki ndenge bapesi na bango ba conseil wana me mwana aza na makambo oyo te. Mabene kaka eloko ebimise makambo ebineli wana na ndenge atia baperika na ndenge akena kobina ngana na yebisa moni ba makambo esalaka yabana okina gongolo besama bema oyoki enoki alobi yaza yi kotinele mbongo te enoki abanaki koluka male dade bingala yaka na mwana pa banani mutete bokona na wale kutaba na yebisa boy o era na yemaki muziki na mutete ali kona pesa ngako ozoyoka liya kanda beta kama muziki na zalaki kobina ezatende mwana bina ka o Sara moneo mwana aza pede te soki alingi apese mwasi akobima na mwasi ndenge moto abima na mwasi po azaka na basi ne awa na 17 ans na azokota 18 alingi ayoka ye asente aza d'accord akosupporte aloba amoni aza na 20 ans 30 ans eloko na etelemaka te abotaka te oyo alingaka mwasi te na basi na ye yango na tolobi nde ye nde moto abimisa makambo mabe wana Sara tola soki azalaki mama moko ya bien tango mwana no abengi mama mwana bana obenge lelo te abana kobenge lelo te abana kobenga mama ne na ba age ya 9 ans 10 ans tango azomona ye wana kutu Sara tola nana komi kokende bapoto te alati sengle alati pantalati na kangiri puta azobina banjembo moko bari misambo eya we
au moins azo yemba ngoto zo tale azo binaka oye abel no ki abel ngami ka yalfa yakotala ola ki saratola kaka ndenge wana totala kana biso ye to mona kai po seri wana angolaise la ki nango bien na ko sengeli mbongo ya okena mona hôpital mbongo ya kolesa mona non babi kako kengani eloka muteze eloka mutu koko no kutu mama ni aboti ata bozanda komoko tango mama zo pesa mwana libele mwana wana tanga meli libele ata yo zio memi aibi ke mama na ngai wana papa na ngai wana po aza eloko abatu mwana tanga zo aluka ki mama na po aibi mama bota ye saratola aye saratola mbala moko oyebi nga combien de fois na beki saratola tina numéro ya Diego batu bakota na compte ya Diego ana fini makambo trop obenga tina Diego obenga tina yeto kota Diego komona na numéro na tindela ta numéro ngolo bi na numéro ya telefone ya nani oyo ana ya kona sutaga obenga ya baka telefone to bengi ya batinela ma message jeune wana komona edike Jike za camarade ya Jike ya Mobola aza kuna. Ora ba benga ye soki ayoki akangi répondaka te babi po ye muta simaka ba téléphone ya Sarah vozo ya Sarah il faut ye. To benga mamuke oyo pe mamuke a déposima. Oya zaga mwasi ya Bertin Mosolo. Nazo expliquer. Naki wana kimia. Pesa na naki wana lolo ba trop yo to expliquer. Pesa na ye na lugangeli na. Patrick Zana na ozo peso ye. Tipa mamuke mwasi ya defe ya nanyo Bernard Mosolo. Ye pe mukayambaka Diego ale ayeko bota bi pona nini boye alfa tana benga ye. Ayamba tayeko la mamuke kaka apeni nda ya mi mamuke tanga moni deja to tito kota live oyo mutatinda biso ye moko saratola. Ata kutu lela komia kondane mwana même si mwana no bota ata kutu mama azaboye mais faut bata ye moko mutatinda biso saratola. Boke de siko na live ata bokoti ata deja ata siku osate saratola ye mutatinda tangu mwana uti kishasa ye. Siko ni ala kisabiso nini kitoko zotanga ye lokola ni en fait nani tata mwasi yokanga ye nasa mamuke obenga ki Diego ayoki kaka ki mambo enoki akati yo telefone to benga na totini la ba photo to kangi mwana ba photo bazolakisa de mwana lali l'hôpital batozolakisa ye po mama ne mwana tandeki mwana na ye ndenga zaki malade azaki grave po esala yata mawa ata ni réponse ya saratola ni réponse ya Diego wana non yama azoloba benga ki batunio Diego yo kama kana kati boy ne batunio yo kokota lera yoki akataki totini na ba message eloko te ndenge kenda a répondre ni ani non eloko te soko koti na kopesa limera moto oya kote lobby bongo bakota otala soki omona solo balukuta après oyo kasi pa ya ile nimero ya Diego bakota babibisi ya saratola ndenge ke Melissa ya za mama no po bato bana mona ngo lukuta bakota wapi mutabela kina eza oyo na mwana le numéro ya nani oyo na numéro na yo te na numéro ya Dike so Dike pena numéro ya lobby na pesi pa Diego ata bakota wa il faut bakota na telefone ya muntu o akatela kino telefone kasi yango na solo ba te yango ya zotuna to bana ko benga saratola depuis kala lelo te o lobby o dini te mwana pe yanga moni pa mama exagéré alobi te tika dokati ni biso peto kene na live to tata mwasi yokanga siko kwa mamba Diego sali nini to badi ko yebi se baza semeki nanga leka mobali nanga ale abengi yo abia naza numéro Patrick tika na benga Patrick boye ngeza na onti lele bomba mana ngoko ozama speki seki baza semeki nanga pesa numéro no de Patrick meti lelo to za na biso kara boye po alekisi tata mwasi yokana bibo mutu lokwa Diego ye Diego akotaki Mario mso yebite
Diego akota ki Mario Sarah Saï la kaye Diego pa kima mwasi na ye na bana akipaka pe bana na ye te moi c'est pas de kaka na internet yakolo ba ke Diego kinga te donc basali so libala ya o aboyi mwana kotoyo kula pe Diego aboyi bana donc Dieu azana liluba moko likola Sarah to la te po ya zana la Sarah to la fufu so Sarah to la voyage trop bon sanda kuna sima ato se no do Diego azabongo donc ato benga ki Diego alinga sa le moko te po azana liluba likola Sarah te mais bien qu'on expliquer que Diego pas yebi yango c'est que les londa zawana Diego pas avoir problème il savait pas à torturer pas torturer Diego pour le quoi bien qui peut attaquer qui me bala ça to na ndako aboyi ko répondre écoute il y a des bobolo il y a papier moko bo ça to la zo so mu poso mu azu mu ngia popoli le la kisi nini ko ça ya ça ka so ça to ko ça nzoto ba continue chambre donc il y a des bobolo il y a l'autre il y a dame et là il s'arrête là et vous me dites pas ça l'idée Ndemoni na sale ke teka mate. Amen. Fali azana terrain tenani papa ni. Eko teka mate. Alobi onani alekisa Enoch. Teka mate. Amata kita ba kotubela. Basina mibali ba kotubela, masa mobali ba kotubela. So basangisa kindoki ye Sarah to akena kozwa kisi na koma ya Enoch. Oui. Po akiparata boya mwana. Oui. Ye pa kena ko simba na makama miziki na boka bangi basala. Ye pa sunala mwasi na banda. Awa kute ko simba te ande bololo te ke simba te. Amata kita kute bana ko teka matena badiska. So ibe makota na koma Enoch na ndaka nganga. Po basala succès. Na koma nada. Baroza ni dej. O fali ana tere mwana mongo abina bonyoma. Bango bateka diske nuka. Baoteka te. Baoteka te banade lotilo bi baoteka te. Ome ba mbwa basoso ba mpoko ba tababaya basomba baka bato. Ete ezana tere ni diske ngo eteka manamboka ni eteka mate. Amemisa kimo kama sto tonga muke batu bayoka biso te na kangi live. Amemisa kimo kwa mama bipopola. Yimo kwa sali clip avec na mbeto muni mwasi munene le diko abimino kwa mwana ya mimi na nzoto. Do clip en sensité. Eza bien te. Omoni wana zo sala ko futa fale omaka soka zu mwana na ye. Atubeli mabeno otalobi na mwana yaya oya panzi mwana sango mokili mobimba nzambe akoki ko pardonner et puis ayebaka ndenge azotika mwana oyo ndenge azoloba mabe eza pe mikangi mabota na ye. Merci. O nzambe afongola ngo faut afongola motema na mwana o mabe alobi. Merci. Soki bote lokota faut le barabongo soki afongoli motema nete na Enoch bango moko bazwi zemi moi ça mobile Sarah mimi zemi en fait continue ba o mana zaka Sarah continue no on ezemi Enoch continue ko bango ya ngane continue mutapesa Sarah ti abatisi mwana o continue ka moko ya pasteur continue ka moko ya pasteur ka Sarah lebo lenga nga mobile vendre ka zaika dekora ya continue ngazala kaka azala continue abela sur abela kité les deux que beaucoup de pas Coutinho parce que Coutinho fala ça la makasi lenga azenga ça di kamboyo kasi po kabila de mutabeta ya katika makolo papa kamona tala wasipe nali agaete Rwanda na tala wasipado tala wasipado tala je zera ma chapado je zata tala wasishosho je matala na ya wadi sisa tala wasipado ada mati muta moto mo je zera la pado la kusi kwa chaza na bana ko finge banda kala tina bagero ena Kagame do bala ko tate mutazai ko finga na zaki ngai
GG aye alors. GG le bon alors tata moi si on alors GG. D'accord. GG d'ailleurs. Loba. Nadia. Bonsoir non Patrick, bonsoir GG. Bonsoir, Gaché. Allô? Nana le baboy. Nana le baboy. Sarah Tola. Tata moi si. Nana le baboy. Sarah Tola. Yo comme sundole nok na 5 ans. Quand c'est que nous bois qui moi na ajuana. Donc yo pour nous qui na enterré donc na bois qui na âge mon kiwana donc akufa na ye. Moi nzambe nga confondre le là comme grand garçon. Oh nous sur ça ba manigance sur ça on ko ba kisi pour ko boma mo ko boma été moi quand ngo raté na 5 ans nga le là comme grand garçon et s'il pour na yo moi bi leki yo bi koki lelo. Oh nous sur ça la wana moi ni chèque na nous comme ko bimaka na poisa bo makamno so mabe o komi na suka bongola motema saratola bongola motema mwana wana yende mtakokunda yo ye mtakoletso peli puta ye mtakosombolo pe ye mtakosombolo o sutana ngo posa ko kasate ba o wali yo tini na États-Unis ba o zo bokola wana ne bango ba ko salisa olobi o yo négliger le lobo ki na fulu ye ba lobi mtakoma mutu ko bosa na pile o yo kanse ko enterrer na 5 o enterrer et to pese ke ndenge makasi surtout ville longue ville surtout nyos zo sala meza nul sans effet biso nyos maman na zaka maman so azan libuma soka bimia kuma ya batu nyoso yeba kaza mwana na biso nyoso ko sala elo côté biso so miss da sur yo tata moi si akosala elo côté bon moi na ko bel ko kata bilamba a tuzaka awa sanga to lo kata bilamba kiso yake ne ko simba ya makasi wana pour approuver monde entier a kata bilamba tuza awa akoko souffrir moi akoko faire souffrir moi na boité moi na zaka cadeau du ciel Comment ça qui Azali yoka. Moi aussi. Ayoko ayi. Nzambe. Tata zali jalo. Nzambe musungi. Tata moi aussi. Nzambe nde musungi. Ka ndenge o edaki o bokoli onezi mwana. Biso do yebaki ete ayi na réseau. Nzambe wana pekaka akukota na mitema bato ba kosunga mwana wana. Soki nzamba boyi bénédiction ya mwana ne leka par Sarah. Nzambe moko ayebi. Parce que ngai ne na bona na solo on na le la Sarah te pour Sarah déjà le baki ke to zoyer. Après ça qui même l'artiste moko be ya Congo le biliana oyete ozo lukata sacrifice. Abaki même non ka kufa soka ko kufa. Donc là déjà la maman on a dit mboka na biso zakama. Là ça binisi mwana banda. Pour continuer couper ça y mwana te. Biso ko sunga Enoch na ndamu to ko sunga Enoch. Donc, au tagué pasteur continue à Zali, à Zakana Poto, Patrick. Ah, na Poto, mais aïe, bah, sous ma cambo. Ah oui, aïe, bah, Kati. Oh, à Zakana Kati, à Zakana Poto. Mais moi, c'est pas Zali, non, à l'école des cacati. Oh, pasteur continue, ce qu'on est à la oui, pasteur à Zakana Poto. Ah, quoi pour ça va t'attaquer dans 6 femmes c'est pourquoi ça a mytho hein oui et donc pour voilà le bac on va rater ça on va le voir on a live là qui comme on est Couchino Onésime bah Onésime mais ça va donc ça va nous va botter ma série de guise va continuer hein série bah ça va succès pasteur Onésime il y aura comme on a après ça va on a comme pasteur Couchino. Bon, moi, la bonne botte qui est na bolingo nyonso, olo ben moi na ngondo kilelo, doki aller na nenot. C'est déplorable, hein. Toujours bête les solo le mais c'est le comment y a pas si Patrick. Mais depuis la botte bête na comme na âge na mona pe maman boya moi na public. Na mona na ngoti. Depuis la botte bête na comme maman bimba boti na boti na bana.